bako souffrir un jour. I swear to God. Ngana yeto kosuka mabe. Yangwana boni ke Facebook na eza koma nango na ya private. He literally went MIA. Po ayebi likambo salaki eza mabe. Donc boko mona yete na ata na YouTube azalaki partout mais ndenga yebanaki akoma na ye rare. Akoma na ye donc lokola ghosts. Po ayebi ke likambo na salaki zawadi eza mabe. Pe zawadi ayebani. Donc soki atombo ki c'est fini. Ndoki ya vinanga. Nous allons punir un jour. Donc, on a monaki, ban na pas souffrir un jour. Na oloba. Attention qui na kufi lele lobby, ban na na génération oyo koya. Ti mo la kosenga mobile nanga, a kosenga Mike Kalembai, pardon. Nzamba kolimbisa ye. Et atala ki na droite ya ko bimisa ba video nanga na Mike. He had no choice. He had no right. He had no rights. Donc Zambe, now, may God punish that man. Look at my life now. Even though my husband forgave me, but look at my reputation. He destroyed my reputation. He destroyed me. Donc ya linga kiba bomanga kuna na Congo na oyo nyoso to asalaki. Na tinela ki ba video. Akosaki nga lobi zawadi tinelanga ba video soki likambo mabe komelio potango abenga kinga nazaki na mbeto ya Mike Kalembai to sisi kosala ekobo ayebisinga zawadi na ebisi papa tala makambo MK salenga boy ayebisinga zawadi tinelanga ba preuve nyoso tout zo ba video ngango bomona ki na banaki ko zo ba video na zo ba video nyoso tout ba preuve ki nazaki na ndako ya MK nazaki na ndaku na ye asalaki oyo asalaki nga po prophète wana pe anga aider ya kozwa ba video wana alibisoki likambo mabe komeli yo na koyana na ebisa mokili ke MKande asalaki yo bongo. Donc zawadi tinelanga ba video wana na koboma ngo très bien omomoni nazalaki I was under 25 years old at that time nga peg na buzoba na tindela ye video yango bona ke video wana ekoma na Facebook basale ya Nzambe ya prophète ya lokuta lelo. Donc Nzambe a beta bango fimbo vraiment. Donc azaki choqué ndenge na yebisa ke na tubela ke pa mobana nga na yebisa ke ndenge na tromper na Mike Kalembai na tromper ye déjà na yebisi ye Nzambe lemsanga azalaki choqué. Donc il y a linga qui libala nanga ekufa po ya récupérer nga Mike Kalembai abungisanga mobana nga pe abungisanga donc il a réparé nga. So he wanted to have me so that way I lose everyone leaves me and he will have me to himself. That was the goal, by the way. That was the goal. Yangwana zaki shokiki zawadi mubana yo limbisi yo ndenge nini azaki choqué na yebisa ki nga moko na yebisa ki ye ke na uti ko tromper ye na Mike azalaki choqué. Bota pote live como na yo como na tala pena nguma como na Eli Fingila yende abimisa ba video ya nga na Mike Kalembai ndoki ya vina nga wana yende abimisa ba video ya nga na Mike Kalembai na tindele ba video wana na kanisa ki na tindeli mutu ya mayele mutu oyo akosunganga na pasi na oyo na uti na ngo. Donc oyo na mona na vie bana na epe bako souffrir yango oya sala kinga bana na e na génération okoya bakotala ata soki na kufi lelo lobby un jour bana e bakoyeba ki ezalaki mwasi moko boye komo na zawadi tata na biso asalaki ye boye
azako simanga tina bomwana avata na ko isa 15 years old in church na église au simba mabele au salanga biloko na église na yango na lingaki abomisanga na Kinshasa pona loba eloko te donc alingaki na kipe donc na tala nzambe ko may God punish that man. The way he used to touch me in church, he used to make it. He would drive me under the woods after church. Thank God I was underage. He could have probably raped me, but I was underage. Thank God. Nazana be preuve. Ako wanga ni lokote. Ke oza wada tinela nga ba video. Nazana preuve na tinela ye video nanga. Nazana ba voicemail ya best friend na ya mwasi oyo. Soki kombo na ye tuki nani lisusu. Na posa ni kombo ya mwasi wana. Ninga ba benga MK ba webisa yeke zawadi za ndumba zawadi za boy. Ba webisa MK ba bustoto nyoso ya nga. Nazana ba voice, nazana ba preuve nyoso tu. Donc ba ko wanga ni le côté donc soki mwasi wana pe alingi akota miniature na kokotisa ye. Ma chérie, nga nakati na nga live. Bébé pe alali na ye. Bébé alali. Yango bato ya Facebook ofinga nga pamba. Ki o bébé akokani na MK. Tala. How? Oh, azana zolo ya MK. How is it? How? Ah. Ambassadeur NKULU tout fino nyama nana nyama bete aukani na shada ete ma chérie bébé za innocent aukani na baleki Mungu wangu Yesu Kristo. Donc na Facebook kule musha ni chamba sana munasema bébé anafanana na Shaddai. Sorry, Papa. Sorry. Sorry. Have you pooped? Hey, baby, Sally. My baby has peed. If you're not got alive, I'm in Yamba. Okay, Papa. Let's change your nappy. My baby has food. Ebe nanga asali basa balobaka nini Soki. Yeah, so my baby has food. But guys, just know in my entire life, even God knows, yango Monique Nzambe aopa molanga toujours. Na lingaki ba video nanga ebimate nga na MK. Eza prophète Ndoki wana ndi abimisa video nanga alingaki bobi donc alingaki a détruire ribal nanga po yende azwa place ya mombali nanga. Donc azalaki Ndoki a vie nanga vraiment o Satan vraiment tindaki donc ya kanisa ke kaka ndenge abimisa ki ba video yanga na MK alongi. Mais Nzambe alakisaki ke zawadi pe aza mwana malamu akotubela nyoso tu pe ombali na ya kolimbisa ye po alingaka ye. Omoni. Donc Nzambe aza malamu obali nanga na tubela na ebisa ke oh papa nasali boy avec MK limbisanga.
alimisanga ndoki ya mobali ya prophète wana azalaki choqué makasi ayebisangaki Zawadi ndenge nini how mama na ye alimbisi yo ndenge nini ce n'est pas possible nayebisaki eza possible alimbisi nga nayebisaki nyonso tu exactly I did that after that man had posted the video. That's when I did the interview. This is where you guys are not understanding. I did the interview after the video was already exposed on social media. So basically I had no choice than to come out and explain myself and be honest about everything. Nabimaki na ye na expliquer nyonso tu ndenge makambo salamaki o déjà ndoki ya vi nanga wana a exposa ki ba video. Donc nazaki na choix pour naibisaki eke na ko protéger MK na nyonso tu oyo asalaki nga ye asepelaki te ndenge na ponaki na protéger ye yango wana azwaki ba video abimisa ba video naibisa bino bana na ye bako souffrir un jour his kids they will suffer kaka oyo ndenge asalaki nga his kids they will see exactly what he did to me. He will reap what he has sowed, even though I forgave him, but he will reap what he sowed because he wanted to get rid of me because of the things that he used to do to me when I was a kid. I was under 15 years old when he used to drive me in the woods, even though I was a virgin, but he still used to abuse me somehow, making me do things to him. You guys need to double tap your screens. Like my account is being under restriction. Ba signalé account nanga bota pote. Bota pote. Bota pote. Yango nga na lobi nga na ye kosuka kaka kuna na Netflix moni Netflix ekoyeba kombo ya ndoki ya fina nga wana oyo abimisa ba video na nga Eli Fingila tala lukanga osenga pardon alukanga senga pardon nazana ba épreuve nyonso tu akowanga na likambo te. I have the screenshot of me sending him my videos like he asked me to. When he called me while I was in MK's bed, after he had finished what he was doing. MK is not even the issue. He's the issue because I chose to forgive MK and move on with my life. But he didn't want that. He didn't like that decision. Donc, I don't know what he wanted me to do with the situation. The fact that I forgave MK and moved on, that really bothered him. Si je vais changer bébé nanga. Léo, donc les bolibisanga na lobby trop. Nzamba limbisanga, bolimbisanga. Musinité tout miniature, pardon. Botinga miniature te. Yeah, I've been living my life really peaceful, happy life, very low key. I don't want no problems. I got this. Mwana eto kosuka kana Netflix, pena courts. Boy baka bongo. MKaza ngana MK tuzana problème te ndoki wana ya prophète nde problème nanga boyende abimisa ba video nanga yende alinyaki na limbisa te pina tika likambo te donc yende ndoki afi nanga MK te.
His name is Eli Fingila. Some people have already like found him on Facebook. He's quite known on Facebook. I've already heard like few stories about him here in Australia, but he used to live in New Zealand. Apparently, he got chicks getting rid of pregnancies, by abortions. Deixa na eu que bespoa rebeli. Pona como na e. Nicolona como na e deixa na eu que osa ko bimisa ba na batu ba zembi so que nini donc bakambo bele deixa na eu que. Na eu que de mina yoka. I chose to just let it go and ignore all that. I didn't tell my mom because my mom trusted this man. My mom used to send me to this man to go and cook sombe for him. I used to go in the city and cook with my little brother and sister. What he used to do is he would leave my brother and sister at KFC under the ground because he used to live in the city where there is a like KFC under the ground. His apartment used to be right at the top. Papa, I'm here. So his apartment in the city in New Zealand used to be right at the top, okay? So and the KFC restaurant was right on the floor. So what he used to do is he would leave my brother and sister. At that time they were under 10 years old. He used to leave them under there at the restaurant at KFC eating, and then he would take me up there into his apartment. Like I don't even want to go. I don't even want to go there, honestly, guys. But like, it's crazy. I didn't even think I'll ever come out and speak about him or talk about this on social media like this. I thought maybe this would one day come out on maybe like on Netflix or on YouTube or something like that, but not on TikTok. But the fact that he actually tried to get me killed because of the information that I had, so he wanted to use MCAR situation in order to get rid of me, so that way what he used to do to me can stay a secret. It's crazy. It's crazy. Donc alingaki a profiter Mike Kalemba donc abomanga kuna na Kinshasa nenge ba video bimaki po ye abima innocent. Me yende alingaki abomisanga pona makambo oyo ezala kosala nga tango nazalaki mwana muke na église. Makambo wana ebimate ko simba bana batu na église ebimate. Omoni ndeka alingaki a profiter na buzoba. Do you guys see how the devil works? It's sad. Yangwana ngana priya kana ndaku na nga na I will never trust a man of God with my kids. Never. No matter who they are. How is it my fault? I was under 15 years old. How is that my fault? Exactly. You won't help nothing. That's what I'm saying. We're going to end up in court. That's why I trusted him with I'd never thought that man would like betray me like that. You know, that's why I trusted him with my videos with Mike. I didn't think he would ever betray me like that and release them. Like, I'd never thought. Does that make sense? That's why I don't trust my kids. Donc jamais natika bana nga bakine na église bango moko o natiki mwana nga kine kolambela prophète moko boye na ndaku na ye alambela ye sombe soki matembela soki ni jamais na kosala bango te na vie nga jamais. Mama na nga ndenge na webisa bino mama na nga ebi lisolo oyo te na ebisa ye te na loba donc na ebisa ye loko te na nyoso to eza koleka na Nouvelle-Zélande kuna na Australie awate na Australie te na Nouvelle-Zélande wana pays mosusu
naibisa ye eloko te oyo ezalaki koleka. Donc prophète wana azalaki koprofite soki tosilisi bapriere amemi nga na esika ya ba babenga yango nini like in the woods. Bandi I can't even say it on TikTok. Like I can't. Nakoloba yango te na TikTok. Aza komemanga na banzamba. Après ba prier à vendredi, ameminga na banzamba kuna. Ata soki akotisaki eloko na ye kuna na kati te o boom ebi donc ekota kuna te mais za kosalisa nga biloko ya mabe. Na age nanga nazalaki nango I was not even 15 years old. Nazalaki na age wana te. Eli fingila nga na yeto kosuka na Netflix na yo. Donc place oza nga na yeto kosuka mabe luka Michael Mbaye luka ngape luka mobile nanga osenga biso pardon. Bon yo no bimisa ba video na biso na ba réseaux sociaux. It was never my intention for my videos to come out. It was never my intention for the whole scandal to come out that I cheated my husband with Michael Mbaye. It was never my intention. But you did that because it was bona bazwa o izalaki nango. I was a kid. How can I report anyone? What did I know about reporting anyone? What do you mean? I didn't even know what reporting meant. I was a kid. I was under 25 years old. I had no social media. I had no bloody phone. This man used to contact me through Skype on my computer. I never talked to my mom about it. This is why I don't trust no men of God with my kids. I can never send my kids to any choir practice or anything like that with no church. We pray from home. Do you know what I mean? Like, no. I was under 15 years old. And then this man contacted me when I was in Michael Mbaye's bed. Nana mbetu ya MK nde abenga kinga po ayoka kike na kitaki na Kinshasa abenga kinga na telefone mabi o sala ni na Kim. Okay, ko sala ni na Kim kuna. Oh, this that na ibsek na ye kini ko sala featuring na MK. Do sala featuring na Nzembo moko boye me MK azoki singa salinga boy. Yango apesa apia kinga idea ko sala nini? Na sala nini na sala ba video evidence ke MK nazaki na ndako ya MK azokisa kinga asala kinga boy yango nazwaki nini mayele na ide wana ya kosala nini ya kozwa ba video wana bomona kina na ba Facebook yango na lobela likambo oyo te naza pweda be pref ndenge mwasi oyo ya prophète azala mwasi moko boy bazalaki kolingana mwasi wana avanaka déjà komi en Australie pe naza na voix na ye ndenge abengaki ba tata Paul abengi ba MK aoloba ki zawadi aza ndumba asalaki boy yango epesaki pe MK nini courage ya kolandanga lokola mwasi ya batu abandi ko sakana na nzoto nanga pona nini pona ndenge babenga kie bayibisinga ki zawadi aza boye aza ndumba aza boye. That's why I became a victim. Donc soki babenga ki MKT bayibisa ki zawadi aza boye alinga ki sakana na nzoto nanga te. Bon comprendre. Donc nyonso tout fondation ezaki nini ndoki ya vie nanga prophète wana na mwasi wana na bosani komo na ina tanga ngo komo na ina nini soki mama nani mungu wangu naza na photo na ina video soki bolingi na kuposter yango soki bolingi na kuposter yango na Instagram soki Facebook nanga na kuposter yango na Facebook nanga soki bolingi bawe balingi photo ya mwasi wana ya ndoki na kuposte yango nini na Facebook nanga po makambo nyonso tu ebima kaka so I can just rest I can rest at peace without holding nothing and without protecting anyone and without holding any grudges. That's the woman who made a call
na ko poster photo ya mwasi wana na Facebook nanga soki na skati live mwasi wana nde abenga naza pe na ba voice note na ye akowangana te naza na voix na ye moko aloloba zawadi aza ndumba zawadi auti kosala boye azalaki boye mobali na ye aza boye bobope ayebisa batata Paul bam MK bango nyonso tu ayebisa bango te kinga naza mwana mabe ba travailler na nga te mais mwasi wana azalaki best friend ya nani ya prophète ya lokuta wana bota pote live ba signaler live nanga mwasi wana azalaki best friend ya nani ya prophète wana ya ndoki donc nyonso tu wana bazalaki kosala balingaki basala nini babomisanga pona bimisa makambo oyo azalaki kosala nga na église te ma chérie naza na be preuve donc nza soki nalobeli likambo ezaki naza na be preuve bango nyonso tu bakowangana eloko te mpe bakosala nga eloko te na bangaka motu te mpe nga zawadi ndenge naza wana bangaka liwa te bameka na bango nyonso tu babomanga bamemanga epai mami wata na mai kuna na butu esimba nango te donc bakokoka nga te biloko nyonso tu ezalaka na temps kila mutu ezalaka na nango everything happens for a reason everything has its own time yango bomoniki nzambe alingaki kena lobela likambo oyo lelo nga soki nasilisi kaka naokata live sikoyo na poste mwasi wana na Facebook na nga ndoki wana nayebi te soki bafali naza nango ekondima na poste voice wana ya mwasi wana ndenge azala koloba na Facebook. I don't know if it's gonna let me post her voice note boyoka makambo azala koyebisa batata Paul ba MK na telefone ezanga natika choko pe na konda te na protéger MKT mais nga na lobaka vérité oui na linga ki na protéger ye mais prophète wana ndoki alinga ki na protéger ye te OK mais na protéger mutu te yango na ibisi bino vérité like there's no red no green. I've told you all the truth how he hurt me and that's why that man told me to take evidence everything I can. So naningina kata live so I'm gonna hang up na kuposti yangu na Facebook sikoyo botala elongia ndokia mwasi wana and I don't know naibi soki Facebook eutika na poste audio ya mwasi wana nega zala koloba na telefone OK Facebook komba ya Facebook nanga izala ka Zawadi NT tokutana kuna na poste elongia mwasi wana ya ndoki wana ya prophète Eli Fingila botala elongia mwasi wana abani azana Melbourne sikone to loba déjà akobi na Melbourne yepe il faut lukanga alo asenganga pardon po ezaki na place na ite po alobelanga ba nonsense aibsa mic o Zawadi azabo azanduma azabo ezaki na place na ite Facebook komo nanga ya Facebook eza Zawadi NT. I'm gonna post that witch. It was never in her place for her to talk shit about me. You know what I mean? It was never in her place. Never. Nakati nanga live na poste mwasi wana tokutana na Facebook Zawadi NT. Vérité choc. Donc I'm done protecting people. I'm done. Literally, I'm done.
I'm gonna post it on Instagram. Nako poste pe bao baza na Facebook te, nako poste yango na Instagram. Nako poste ndoki wana mwasi wana partout. N'habite soki eko tikanga na poste audio pe boyoka makamaza koloba. Na habite. Mais nako mekananga nyoso to. Merci. Bonjour la famille ezali maman Joséphine. Liboso na bino aye pour présenter bino ba produit ya aloe vera living products. Ba produit o eza ba complément alimentaire eza biloko kolia eza ba vitamine na biso o ezo sunga biso pona ba santé. Produit o eza liboso na biso na ye pour présenter biso bandeko et aider ngai pona problème ya ménopause. Na oumeli na problème ya ménopause et déranger nga makasi parce que ménopause ezali manque ba hormone. Alors ba hormone nga esilaki nde eyaki ko causer nga problème ya tension et causer nga ba problème ebele na nzoto, maux de tête, oubli na komaki na oubli moko ko sakana ngote insomnie, nzoto pasi ba bouffée de chaleur et yaki kisusu ko créer nga problème ya nerf sciatique. Na bade ko koka kotambola te ko mouver te ko gumbama te mais sikoyo na komi très bien à travers ba produit oyo yango na lobi non et seigneur na ngana partager na famille na ngai na communauté na ngai parfois pe place vidéo eko komela yo santé eza yo bien te ozana problème ya AVC hémorroïde ezotumbisa yo nsoto pasi makolo pasi ozokoka ko skene même musala te ozana problème ya diabète. Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Vous avez problème ya kyste, problème ya myome, problème ya stérilité, problème ya fragilité, problème ya problème oyo tout sa santé na yo pour hésiter au contacter na numéro na ngai. Vous avez problème oyo et ba souki zo katana, vous avez problème ya peau, ba produit na biso zo aider biso pour la santé pe beauté na biso. Vous avez problème nini zo déranger yo ko hésiter te prostate zo tumisa yo ko hésiter te nini zo tumisa yo benga ngai ba produit oyo eza ko sunga maladie nyonso tout. Alors santé yango eleki nyonso soki santé eza malamu te okoki pe kosala oyo oza nango te mais ba projet na yo okosala yango te. Alors contactez biso na plus 44 79 853 90 849. Alors okozwa ngai moko na téléphone pe na kosunga yo santé na yo na yangai eza na prix te na lingaka bino mingi yangwana na yeli bino ba produit ya kitoko oyo ekota na ndaku na yo e restaurer santé na yo e bikisa yo ba produit ya aloe vera living products. Merci beaucoup. La santé n'a pas de prix. Bye bye. Na évité vidéo oyo ernime ko koma e komela bino ezali Mama Joséphine, Mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango ezanini. Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso. Ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso. Solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà pollué. Ils ont pollué à partir ya biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non.
tika tokanisila peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé atika na yebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okokozanga yango na ndako na yo te yo oza na problème ya insomnie olalaka te produit oyo eza somnifère ezopesa yo pongi yo oyo oza na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana po epesa yo nzoto makasi yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo produit oyo eza détoxifiant eza kodétoxifie nzoto na yo eza kopurifie makila na yo eza kosukula baveni na yo produit oyo eza na ba bienfait ebele produit oyo ko soigner pour l'estomac produit oyo ko soigner pour la constipation produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo santé eza na prix te santé eza na prix te yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okozanga produit oyo te yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel yango soko olingi kozwa yango lolenge nini contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849 na banyeli susu plus 44 79 853 90 849 tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel. Oh la mignonne botika la bébé oh la kina sala mignonne bokoli yango 0 lobezala kina 10 52 yo bokoli yango na 1 yango zopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala ba chausse kaka mpona ba voiture te